Alléluia. Tokumbisi nzambe po azali nzambe malamu. Azali nzambe oyo abatelaka asungaka bana na ye. Yango tangu nyonso tokumisaka ye tolobaka penza na lombangu po na tangu na biso. Soki obondelaki te esika yo ozalaki olamukaki kobanda tongo kota na chambre obondela opesa nzambe na yo merci. Merci nzambe oyo azali nzambe malamu oyo akotisi biso na 2017. Azali nzambe ya bolingo. Tika kolo nzambe zala na biso elongo. Misu na yo ya bonzambe ezala likolo na biso. Tosengi molimo na yo mosantu eyeba kososolisa biso makomi na yo pe mabombami na yo. Merci kolo makila na yo eleka na kozinga na kombo na Yesu. Amen. Tonetoli nzambe po tende abateli biso na mbulo yo tozali. Azali nzambe munene, azali nzambe malamu. Yango wana tala tina tokumisaka nzambe. Na kokende lombangu toza na mukanda na biso na Matthieu 4:15. Matthieu 4:15 elobi boye. Mabele ya Zebulun pe na Nefatali epai ya ebale ya ngambo ya Yordani Galilea mboka ya bato bayebaki nzambe te. Bato oyo bafandi na molili bamoni moi ya solo. Ba oyo bakangama na molili ya somo moi engengeli bango. 17. Banda tangu wana Yesu abandi kosakola boye bobongola mitema pamba te nzambe alingi kotia bokonzi na ye na sikasika oyo. Awa ezalaki Yesu Kristo kobanda na ye musala akendaki na bamboka oyo bayebaki nzambe te. Na bamboka oyo ezalaki molili bamona lumière engali kati na mboka wana. Soki Yesu azali kati na bomoi na yo, lumière ekozala kati na yo. Bamoni ye, bamona lumière engali kati na mokili wana. Mokili ya bapayen, mokili lokola yo na ngai oyo tozalaki na mabota ya bato toyebaki nzambe te, bakoko na biso bayebaki nzambe te. Kasi ngai na yo tomoni lumière, tomoni moi engengi kati na biso. Tala esengo na biso bana na nzambe. Ba oyo bayebi Yesu, ba oyo bayambi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na bango. Ndeko nzambe akotisi biso na 2017. Ndeko yo muto ozalaki na molili oye na lumière epai na libota na yo. Na kati na mabondeli na yo ezali kobikisa na bato na mosika pe na pembeni bato na libota na yo. Ozali mwana na lumière, ozali mwana na moi. Balobi mwana na moi esika azali, esika wana emonanaka solo ozali mwana na ya moi. Bato nyonso bakokumisa yo, bato nyonso bakoloba solo oyo azali mwana na nzambe, oyo azali mwana na lumière. Pamba te lumière ezali kati na yo. Yesu ayaki, tangu ayaki makolo na ye atiaki, pamba te ayaki pona ekolo moko te, ayaki kobikisa ekolo nyonso tu. Yango wana niataki makolo na kati na mboka ya Zebulun, na kati na mboka ya Galilea. Na kati na Galilea bato bazalaka wana bapayen, ba oyo bayebaki nzambe te. Kasi balobi tangu Yesu Kristo ayaki kokota molili, tangu ye akomi lumière engenge kati na mboka wana. Ndeko tika lumière ezala kati na yo, ezala kati na libota na yo, ezala kati na famille na yo, ezala kati na église oyo ozali kosambela. Mutu moko te alongola lumière kati na bomoi na yo. Mutu moko te alongola yo kati na bonzambe. Tala nzambe oyo bande
ndeko na 2016 tomoni batu ndenge bapupolami na kokufa lokola banjinji lokola bafu batu bakufi sa maladi toka likambo oyo nzambe ezali kowuta wapi kasi soki nzambe abikisi yo abikisi ngai abateli biso akoti biso na 2017 ndeko nzambe yo nga na kosalela ete mpo na nini nzambe oyo nga na kosalela ye na deta mpo na nini nzambe oyo azali kati na bomoi na biso oyo aye kosikola ngai kati na fami na bakufi ta mosusu fami na yo bazalaka na elakeli mabe ta mosusu bokoki kobota bana baleka misato te ta mosusu bokoki kozala na elakeli moko ndeko bokoki kobala te ta mosusu bokoki kodeplace te ta mosusu bokoki kozala babola moko oyo mokili bakoki komona ta bino te kasi nzambe asimbi yo alongoli yo na bamboka mususu akomisio na bamboka mususu ndeko nzambe aye kopesa yo mobali nzambe aye kopesa yo bana nzambe aye kopesa yo richesse nzambe apesi yo nyonso tala nzambe wana ozali kokanisa na kati na libota na biso kaka ngai moko nakomi lokola Moïse pona kokangola libota na biso pona kohapi libota na biso o ndeko tala molili oyo ozalaki na yango nzambe alongoli yo kati na molili bongo yo kosalela nzambe na deta pona nini ndeko molinga okosalela nzambe na deta pona nini ndeko molingami yo muto ozalaki na molili nzambe alongoli yo na molili apesi yo lumière. Alléluia. Nani oya koki kolongola yo na kati na bonzambe camarade mobali mwasi te ndeko na ngai yebisa ndeko yo oya lingi kolongola yo kati na bonzambe loba te oyo ngai na longwe ongana mboka na kati na ndako na biso tozalaki batu na molili nzambe ali kolongola ngai nzambe ali kosikola ngai lelo soki tozaki kamaradi lelo soki yo yebi ngai lelo soki tozali koseka po nzambe ali kokangola ngai yo nani oyo koya kolongola ngai kati na lumière ozongisanga kati na molili nani wana outi wapi ndeko mungunia na yo ya liboso ezali mobali na yo te ezali pe camarade te ezali pe mwasi na yo te mongunia na yo ya liboso ezali muto ezali koya kolongola yo liboso na nkolo tala mongunia na yo pamba te biloko nyonso tozali komona ezali bavanité na bavanité ezali biloko ya pamba ekotikala ekozikisama kasi bomoi na seko yango nga na yo tozali kokende kowela tokokende kokuta bomo mutu mususu aya kolongola nga kati na bonzambe toyoki na banzembo bayemba mobali na yo akoki kokoma satana mwasi na yo akoki pe kozala tala ndeko na ngai mwana na yo akoki kokoma satana moninga na yo akoki kokoma satana na lolenge nini akoki kokoma satana po azali kolongola yo na maboko na nzambe po tende yo kene na molili. Alléluia. Ndeko molingami ozali mwana na lumière yesu alobi tangu yesu akomi na kati na mboko ezalaki molili bamoni lumière engeli bango bamoni lumière ekomi na kati na mboka wana yesu akei kosakola sango malamu alobi bobongola mitema pamba te bokonzi na nzambe esi ekomi kati na bino boni ndeko molingami mwana na lumière balobi esika lumière ezali esika mwana na nzamba azali esika mwana na lumière azali esika nezalaka ya kongenga esika nezalaka batikaka sango esika na sango ekotika solo ndeko na biso oyo azalaki mwana mwasi oyo azalaki soki asali ekobo te moye te mwana mwasi oyo abotola mibali ya baninga abotola ndeko oyo abotola basi na baninga kasi lelo oyo lokola ndima yesu lokola mokonzi na ye tala si abongwani bizaleli ne ya kala si atiki akomi na bizaleli ya sika bato bakomi kotatola ya malamu mpona ntina na yo o ndeko molingami banda yo bongwani banda okomi mwana na lumière makamuno ya kala 2016 ozali kotika te kaka lolenge bayebelaka yo mutu na yekobo moyibi mutu na boy osali 15 na kati na église kasi ozali ko changer te ozali mwana na lumière to ozali mwana na molili. Alléluia. Mutu oyo
lumière balobi Yesu ayelaki biso lumière tango ayeli biso lumière wana ekoki kozala kati na biso tokongenga bipai nyonso na maloba na biso ekozala malamu maloba na biso ekozala pona kotonga baninga te maloba na biso ekozala pona kopambola baninga kasi tala maloba na yo na sikoyo ezali ko changer te ezali koyebana te ozali mwana na lumière to ozali mwana na molili ezali koyebana te na kati na ndako na Nzambe ozali kako kangela batu bakanda ezali kati na yo ozali mwana na lumière to ozali mwana na molili. Alléluia. Onde ko molingami Yesu balobi tangu Yesu akomaki na mboka oyo na mboka na Kapalanum balobi tende bamonaki esika mboka oyo batu bayebaki Nzambe te batu bakomi koyeba Nzambe esika batu bazalaki na lumière te bakomi na lumière esika batu bazangaki kimia bakomi na kimia batu maloba ezalaka malamu te maloba na bango échanger bizale na bango échanger onde ko molingami yo zali wapi ozali na kati na ndako na Nzambe babengi ozali mwana na lumière kasi bizaleli na yo ezali ko changer te bizaleli na yo maloba na yo etamboli na yo makanisi na yo ezali ko changer te ozali mwana na molili to ozali mwana na lumière yo moko kati na motema na yo mutu ayebi motema na yo ezali Nzambe ezali mutu te tala kati na motema na yo ozali mwana na molili to ozali mwana na lumière. Balobi Yesu Kristo tango akotaki na kati na mboko ezalaki molili batu baye komona lumière engengeli bango bato changement ekoti kati na bomoi na bango bato maloba ya pamba oyo bazalaki kobeta échanger ekomi maloba kitoko bato bazalaki kotatola bilakeli mabe maloba na bango ekomi ya mapamboli bongo yo mwana na lumière mwana na lumière tala lolenge na yo etamboli na yo maloba na yo makanisi na yo bizaleli na yo ezozangisa bato kimia ozali kutu kokende kolongola ta bato na kati na église yo mwana na lumière ende ko molingami nalobaka na bomoi na ngai yo nani oyo koki koya kolongola ngai ata mobali yango atosombeli ngai ba chateau atosombeli ngai ba nini ndeko ya kolongola ngai oyo kobotola ngai eloko na ngai oyo Nzambe abengi ngai azwi ngai musika na mboka ya bapakano na mboka ya bilakeli mabe na mboka bayebaki Nzambe te na bakoko na biso bakufa sako yeba Nzambe bakoko na biso bakufa batata na biso sako yeba Nzambe ba mboka na ndoke tonda Nzambe aye kozwa ngai alongoli ngai akomisi ngai lumière yo nani oya kolongola ngai kati na lumière ndeko yebisa ndeko yazali kolongola kati na bonzambe loba te na yebi eloko moko te nga na yebi Nzambe ya lokoti ngai musika mboka na biso bandeko na ngai lelo babala te Nzambe apomboli ngai na libala bandeko na biso mingi na baboti te kasi Nzambe apomboli ngai na kobota bandeko na biso mingi bazali na bapasi bazo misala malamu te nga na koma lokola Moïse kati na famille na biso soki bazali komona lumière pona Nzambe oyo abengi ngai oyo Nzambe aponi ngai yo nani oyo koya kolongola ngai epai na Nzambe oko nakende ko changer mangomba lelo na changer lingomba lobi na changer lingomba yo nani oyo koya kolongola ngai pembeni na Nzambe onde ko molingami yebisa ndeko na yo loba na ndeko na yo oyo azali koya kopesa yo tolia mabe loba te kopesa nga tolia mabe te na yebi Nzambe oyo asikoli ngai oyo asikoli ngai oyo akomisi ngai lokola nazali lelo bandeko na nga mingi bakufa sa maladi yeyo abateli ngai bongo yo nani oyo akolongola ngai ozongisa nga kati na molili nazali mwana na molili te kasi nazali mwana na lumière. Alléluia. Yesu Kristo akei koteya batu akei ya liboso atei bobongola mitema pamba te bokonzi na Nzambe esi ebelemi